aussi là-bas. Suspendu aussi là. Salut les amis.
Nani asepelisaka mwana mingi soki mwana linga bala surtout ya mwasi. Mama.
Mama, basani, bandungu, biloko nyoso mama mutakosombe la yuango. Ezabo ete? Ezabo. Yango na mama mula kogisi centenaire na mariage na ye, esengeli na mkolo wana, mokilipe aye ba histoire ya mama mwilu. Eska balaka? Ezalaka ndenge nini? Mama mwilu wa bala nakana tata Simon Kimbangu. Officiellement, mariage religieux, mkolazwi batem, mkolope asali mariage na ye religieux. Yango wana kogisi 100 ans. Fête ya mibale. Kobanda mama mwilu atika kibiso na 1959, le 27 avril. Mama mwilu atika kibiso bongo le 27 ya mbaloyo, toko kogisa mibu, tuku mitano na motoba. 56e anniversaire, banda mama mulu atika biso. Yangwa na feti na biso to feta kambula nyoso. Toyeko bakisali susu, papa diangenda kuntima, mokonzi wabule wa yambo ya lingomba na biso. Amoni solo, mama na bonzo tuwaza na biso te, kasi na moli mwazalaka na biso. Pona bungisa, misala ya mama mwilu te, mala muna kela lisanga oye bando sala misala ya mama mwilu. Ndele 8 octobre 65, papa diangenda asala kilisanga ya ba mama oyo tobengi association de femmes kimbangiste. E kogisi mibu 50, lokola jubilé na biso na association de femmes kimbangiste. Ba mama oye, fête misatu wana ya minene, papa mokonzi abula alobi ayoka lokito, mokilie yeba, ete na 2015 oyo, ba mama bako celebre 3 fêtes. Mariage, jubilé 50 ans de création Afki, na 56e anniversaire, yaliwa ya mama mwilu. Ba mama oye, ebeto bien, ebeto. Yenda la kisakabiso nzela. Po soki mama mwilu te, lelo lingomba ezali te. Na 21, tango bakangi mama mwilu, soki ezalaki ba mama mususu. Aboyi na ye mobali bakangi ye ngape na kena nga maka mususu. Lingomba nde ezali? Yes. Ezali te. Vedir son totali malamu. Mokonzi wabule wa yambo na lingombo ezali nani? Mama mwilu. Po ayebisi papa Simon Kimbangu kutu nana wakanga mite. Kaka soki balali na butu ayoki papa zoloba. Atuni papa yoloba kana nani? Nkolo nde ezali kopesa nga musala. Me reponsa mama mwilu ezalaki nini? Mama mulu alobi papa ko banga te ndimanga na kopesa yo maboko. Yango toyoka ka slogan na biso soutien de l'église. Lelo papa Simon aza na posa ben. Eko somba mabie eko somba mate. Eko pesa mobie eko pesa mate. Biso to ndimagi papa toko soutenir yo. Mama mulu andimi papa Simon Kimbangu andimi musala me alobi yo mutoko beta ngonga. Na butwa le 5 avril la yebisi elobi na tongo le 6 yo mutoko beta ngonga. Mama mulu ya beta ki ngongo bia beta kite. Tala lelo mwasi. Mwasi oyebani na mokili mobimba. Na kala mama maîtresse aya koteya bana ya kozo mayele wana wapi. Mama suka kikaka kobala kobota bilanga kotikala na ndaku tatake musala. Ezaki boyete? Mais lelo na tongo papa a démarré voiture ne vrr azokende. Mama pa a démarré a yasanin. Akeli. O pa te kaka a telemi yasanin. Akeli. Moto na musala na yeza bongote. Yango na pona mama mwili lelo lingomba e telemi. Soka zalaki mama ya bolole lingomba o nde telemaki te. Tata bakangiye. Ah, na monye baby nango, bana misato na tsikali na bango, nani akoboko la bango, malamu na sala we linginga, me mama kangana kina pasi na ye, kaka likambo ya nzambe, kaka likambo ya nzambe, yangwana ya mwana ki pasi po na biso, lele sengeli na biso to sepelisa ye, ezabo ete, molobeli na biso, nanda kwa tata siriki ndenge nini, yo mamo yebi teknik na biso ezalaka nini, Ale apemi muke mko bengi Robert tata dodo kolonazana lisolo lisolo nini ah likambwana na mona ki vraiment boye boye oko iko limbi sate kino kokokaye asili sa likambwana ezaka boyete eh mama mulu pe molobeli na biso kune pa ya papa Simon Kimbangu alobi bana botika kolela na kende naza la pembeni ya tata na bino po na senge la bino na senga 9 wana e umela kiteto juin de ba yele, to suis reconnaissance officielle ya lingomba na biso
le 24 décembre 59. Mbala moko tozui reconnaissance à Lingomba, to komi na 60 ou mérite indépendance à bonzo to yakate. Bamamoye. Azamo lobelite. E bongo yo lobinin. O lobinin. Batumusu sokoyoka. Kimfuka ba mame za nin. E sala ka nin. Mesogi mutalobi boye limbi sa ye. Azangi bo yebi. Nanjili balobaka diambu tuku. Diambu sina. Likambo eza kana origine peza kana libandeli. Eza bo ete? Eza bo. Babanda ki bango mi bale mama na papa. Papa keime mama lalite. Atiki musala te. Akangani nango. Kino lelo musale panzani mokili mobimba. Yangwana toyoka ki papa dengenda lobaki ete. Plasi nyoso banda eko tambola. Foto mama ne banda eko zala wapi? Na poche. Soka atye mikanda leta atali. Eske foto a mame zali. Azu foto a mama atye. Ba mamo ye. Yo mama komi kiti sarate. Esiko zali. Mono mbe mwana kento kwani. Eka mono te. Lelo te. Oboti bango misat. Mibali mibale mwasi moko. Bi oboti bango sis. Basi misato mibali misat. Esengeli bango nyoso. Soke klasi basa anin. Batanga. Kokabola te, nge wankento vwanda kwa kute. Mama mula longola biso na bowumbu wane. Zabo ete? Zabo. Tangisa bango nyosu. Bongisa bango nyosu. Nzambe nda ponaka ebi nenga kusale la yo. Soki peko teka, yo mama komile mbisa te. Kotika la nakalanda kute banda tongo ti. Ovandi kaka te. Salaka musala moko. Oye kosunga yo. Oye kosunga misala ya nzambe. Oye pe kosunga libota na yo. Toyoka nye? Ingeta. Feti muneno yo. Totinda kiba mama bakerengi na kamba kukutana na mokonzi. Alobi bangombe zale bele. Ba mamo ye. Oye. Banani bakosomba bangombe on. Biso. Banga. Mama te. Kinshasa mama te ibiso a miroir. Eza la kali sekite. Ba slogan na biso eza la ka slogan te. Eza ba revelation zamba zo pia biso. Batu nyoso, bakeko pesa ba papa ve. Me papa lobinin, yo Kinshasa zonga keno sombe langa ben. Me yo Congo Brazzaville, uke langa kaka $10,000. Komi kiti sakate mwa na Kinshasa. Atuni papa Surbenz, nbino na Kinshasa, nasala nini po na bino? Na pesa bino nini? Mama lobi, polo kati na boloko, metangu baninga bakanisa kie batindeli ye biloko, alobi bino bozabo lingo nanga, ngape na zabo lingo na bino. Ba mamo ye. Oye. Biso na Kinshasa watoza bilombe, epi RDC mobimba, pie Lingomba mobimba, biso nde loboko ya papa Simo Kimbangu kianga. Ezabo ete? Ezabo. Na mokolo wana le 27 avril 2015 oyu, banda ko bomba 5 francs, 10 francs, 20 francs, pesa katike na yo muke, na mukolango ver blandengi bo yindi lelo, e yinda lisusu. Ba mamoye. Oye. Kokende lukasu uniforme na vile te. Tunakaka mama responsable na bino. Mama, uniforme na kozwa wap. Mama responsable na kulakiswe sika uniforme zali. Kokende na vile te. Batu bawana baza na vile. Baza ya biso te. Eloko ya yoto zo salango po na nini. Yangwa na biso esito zui nzele ya kozwa wa ya biso moko. Otuni mama responsable. Soko zana 2000. 3000, 1000 francs, tiens, 18000 à pesio pièce mobimba ya mama mwil, qui tambala vert, to ebindengi to lata, to tika makambo ko lata, oye bisangisa sangisa, ezo sepelisa tata mokonzi aboule te, to mona ka ba musicien, basangisa ka uniforme, ba fliki basangisa ka, ba surveillant basangisa ka, banane basangisa ka, biso ba mama. Okomona blouse moko bo ete mama ata na tombola komona ba blouse pembe ya kitoko ezali. Bongo te eh? Bon. Kitambala na biso maamu lo saka 2500. Pièce ezana 18000. Soki poko ki 18000 pièce te somba maputa mbale 13000. Malembe malembe eloko na yo moko yondo ko bongisango. Ndaku na yo moko ko tiango propre. Lopango na yo moko ko pesela ngo mibeko. Ezabo ete eh? Keba na ba uniforme changa changa. Biso papa yangenda, papa Fumalongo, papa Kulutu, papa Fumambanzi. Batikela ki biso mama mwilu. Oye ba mama na biso ba lati abo mwini. Mama botele. Botele mama ba mama ba mwona biyo.
Omoni uniforme na biso. Soki pe ozwi na polote to la coste te somba ta blouse ya pembe na tombola. Foulard na yo ya vert. Toyoka ni hein? Mokonzi alingi suba tsanga tsanga te. Toland exemple la bana na biso ba musicien, bana na biso ba flûtiste, bana na biso ba surveillant. Ata mikolomine ba surveillant bazaka na vert na bango. Biso pe tozana mama mwili na biso tolaka yango. Ba jeteki, ba dirigeant, roba zunganisa, batu na batu papa tika ki likambuana, il faut ko kokisaka yango. Mobeko ezalaka na makambo mingi. Ngana sali nini? Est-ce que wane ezali sumu? Oui, ezali sumu. Pamba te papa la kisaki batu na likambo na bango. Toleka ki na ngaliema. Ngaliema nda bandaki antuke ezalaki kitoko. Toleki na monga fula, kitoko. Vendredi ezalaki na bandel kitoko. Lelo tozali wapi? Na selemba. Eko zala ndenge ni? Ba mama oye. Mama responsable ayebi. To bandaka na $1,000 tili kolo. Soki bosi bokokisi 1000 na bino ata boti 1200, 1300 wana toza suna problème te. Menase a $1,000 moye biso ko zonga? Exacte. Ba mama oye. Selemba oye. Selemba oye. Selemba oye. Ba mama oye. Banga. Eunwe. Lelo tokotala esaleli na bino. Papa comptable azalia. Akolakisa biso ndenge nini selemba ba mama basalaka ntintsani. Na tango tozali tango lisusu ya kozala na makambu na mutu te. Okozala kaka makambu na papa simoki. Motema na okaka papa sengi nini. Papa lobi nini. Tosala nini. Toyoka nye. Mutaluki yo makambu kima. Mutaluki yo makambu boya. Mutazali ko provoke yo ko landa yeke. Yo likambu no kaka na simoki mbangu kianga. Eske 2000 la beni na pesa ki? Eske basenga ki boye na pesa ki? $10 le 6 avril na pesi, bikate lia le 27 avril la pesi, papa lobi azana posa ya mbongo o ya biso ba mama, ya makala, ya pilipili, ya tomate, ya mungwa. Eza boete? Eza boye. Ya mwana mama kokanga kama boko te, ya lobi na utaki na bino na lola, na kitaki na bino na se, to ya kotonga lingomba ya nani? Siko abenga ba mama misioni? Yeah. Abenga ba mama ya mupe? Yeah. Akitaki na biso, to ya kotonga lingomba ya nani? Yeah. Koza la kanabi kakola kakola te ndenge ba mate yawa. Na keti keti te. Ba ye lisusu, biso to kanisi ba yegi na makamunini. Da, Biso to yepo na kotonga lingomba ya nani? Ya molimo santu. Sepeli sa mama mwilu. Pona mama mwilu lelo mama yo komi mutu. Pona mama mwilu mama lelo yo yebani. Pona mama mwilu lelo yo mama zui respect. Kala mwasi atele ma vrema. Papa vandia mwana mobali ateya. Ezalaki? Si. Basi kaka na sima. Ata bozana matanga. Batata nyoso na bakiti. Ba mama wapi? Na mabele. Lelo ezalaka? Si. Okomi na matanga luka kiti. Yo pesa ya nini? E siga pe famille bazolo ba makambu yo pe vanda. Oza pe na motuna tia musapi. Sala nini? Ula. Ba mama oye. Mama mula saleli biso musala munene. Musala kitoko. Musala malamu. Lelo mokilimo bimba mwasi ayebani. Grasi ya mama mwilu. Le 27 avril. Ata ba kamyo 10. E matankamba. Papa soka sepeli. Biso tozwa nini? Soki mokonzi ya sepeli, biso topambwami. Tozali awa mingi batu apasi. Me papa bongisela biso bakimbangiste. Ozo ye bate, tongwe kotana ndenge nini, butwe koyinda ndenge nini, me mikolonyoso zo vivre. Eza boete? Eza boye. Yo moko zako mituna. Oh, lupi balamba ki madesu. Lupi kuna tolamba ki mfumbwa. Mbongo wezo wuta? Wapi. Ebeto bie, ebeto. Biso tozana nzambe na biso abongisela ka biso lokola batu mususu te. Wana zalaka na conviction mama keza bongo. Ye abongisela ka biso, yope bongisela ye.
yango asenga ki biso to pesa ye confiance ye pa rozong c'est la biso nini pas ye kabola yo na nzambe na yo te onga y pas ngai banda to banda onga y boye oya yika kampiko kino sukazwa kanini lifuti kangama na pas na yo un jour okobosa na pas wana eza lokola mama zana zemi pasi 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 mukola kobota pasi sani esili akomi kotala mwana ngo mwana pasi amonisa kinga me abosa nye zala kindenge nini eza kabote kotala lisusi mate batu bazali koya na centre baoye bayaka na centre tia misapi omwani muke muke mingi boyaka te oye boyaka bozo mwana batemwanyaje mama wana utaki Ameriki ya mama Olangi. Akene ki nkamba. Bazonga ki lobby. Me a lobby mama banda lelo na komi nani? Melere ya yaki akandisa ki ako convaincre biso. Makamboza yiko lo banateli yenga na lobby yo zananu na zero ane. Ba mamo ye. Kende nkamba. Kangwa ye. A changete. Yo so komi musika. Kota la susi mate ba mama. Yo komi musika, komi na université munene, ba wana bazana musika. Mama mission ni pas zalaki mercredi. Ba mama ba mona kio ba yaki centre. Nga na lobine makamnyo so lobi solution wapi? To futi tike ke nkamba. Aye, mama, na komi kimbangisti. Ba mama oye. Bongo yo mutoso koma kio zolo ba nabimi kimbangisti. Oro zwanini. Wana pasi te? Pasi kutu bien le baka papa de la ville. Bangonde bako landa biso. Me biso mwa eto zonga sima? Tozana nzambe ya solo ya bo moi. O azaliko mona, azaliko yeba, maimako ya lobi. So kipa lobi likambwe salemi. Mabonde li. Mondi mealonga kana nzelani. Yo vandika kana ndaku. Nzamba kwa yako longi sayo. Mwana na yua yaga klasite. Eske na suga mbula kwa zwa bilte? Yeah. Bako tange na nombra bana? Yeah. Soki nzoto weza malamu. Probleme zate. Na tongo sala makasi kota kilte matinal. Na poko ape sala makasi kota sware. Babeko pe sala makasi okota. Toyoka niya ya ba mamu. Yeah. Kolela ba mamande kendeke noki. Epe saka ba solution na ba probleme. Kolela ba mame kendeke mbangu. Epe si pe solution. Ba mamoye. Oye. Kosala kana ba comité a freinage te. Tango bango ba zolo ba yoti commentaire. Yona bango bo komi ndenge nini? Ndenge moko. 2000 lisusu ya ben. Ebeto ban tous les 6 avril ilweki. Ebuna 2000 diak. Koko ta te. Esika 2000 wane ko uta mbala mzupe yoko yeba te. Ngaka ka mukolo ngo wana. Basenga kibiso 2000 2000. Na njambe merci kaka yoko kabelanga. Mama poko na mwana mbali moko. Mama e, ngala zo bala. Me, na yebi yopo na kukomba na libala wane kuzala pasi. Di dolara ngoyo, tango koyoko ngana bali yosomba kukana yu. Atindi ubi atindite. Atindi. Na lobi kamata. Kende kotika. Ba mamo ye. Omon, ko beta kama bakute na bikate li. Ko yima kate, ye moko kabela kabiso. Ndenge na uti ko lobawa ete, banda le premier ti le 30. Boza ko lia, boza ko mela. Tata salaka te, mama pazane loko moke kote sakambongo te. Me bozo vivre ndenge ni. Miracle na ye moko. Eza bongo te? Eza bongo. Kokote kana komite ya bato teler bakuta ni misato mine. Enkidi ya kaba tele kuna. Balobi le 6 avril. $10, $10. Mwono nkutu savo. Mwono, kwenye ka ikwena, nga mamu mawo. Ba mamo ye. Sala po na place na yo moko. Mama wana ya mamo langi. Lobi. Mama na pesa nini. Mama na sala nini. Mama na bandana nini. Yo so koma musika. Ya zo tu na bandana nini. Ba mamo ye. Oye. Toko benda mula ite ngonga yango na makongezo kende 14h mule kar. Tintani tozo sala kombo an tintani akademik. To ume laka te. Oye. Papa, pata $2000 sur le coquillage. Ma bête, malam. Ba maman, oye. Oye. Ma kasi, koma ka centre d'accueil. Papa, di angenda, le baki, atiki biso ba maman, wapi. Ma centre.
Mokola misa tu soirée na biso ezala kawab. Santé. Eh yo yaka tokota ka soirée wa. Soko yawa ba ko konté yo té. Papa limbisang. Mm-hmm.